moto esengaka moboko moko songolo bipai yango etongami bipai elikya epemi yanga bomoi natonga likolo na Yesu Kristo maloba na ye moboko oyo esimba bomoi nanga na yeye kaka yende yawe obere yonde bomoi ya moto efandaka netingia moko songolo bipai yango etongami bipai elikya efandi yanga bomoi natonga likolo na Yesu Kristo bilaka na yende likya oyo esimba bomoi nanga na yeye kaka yende yawe obere yonde soko papa kufia tikibitikela nani nayo kaka yo. Yabiso Yangoyo, association La Joie au Cœur, qui s'occupe des personnes démunies en collaboration avec l'école de Saint-Clain, la pharmacie centrale de l'homme, la dentiste, le kinésithérapeute, l'orthophoniste, le médecin CHU à Lille, Evenem Kuyitila, Mimi Kabeya et Edwin Tanda. Sans oublier les infirmiers Judith et Antonio, qui nous donnent leur temps et leur savoir. Nous avons plusieurs filiales sociales, éducatives et santé. ONG La Merveille, s'occupant à l'orientation et la reconversion professionnelle de tout âge confondu. Complexe scolaire Vimpa à Kimbanseke Bel-Air, de la maternelle au collège. En ce moment, la réhabilitation d'une cantine scolaire pour permettre l'accès et présence régulière des enfants. D'une crèche permettant aux parents de se libérer tôt pour le travail. D'une classe informatique qui puisse s'adapter aux normes de l'enseignement française. Parrainer un enfant pour l'année scolaire, c'est promouvoir l'avenir. Centre hospitalier Maria Antonio Paris, clinique de Lubumbashi, aux consultations, urgences et hospitalisations avec plusieurs unités dont la médecine générale, la maternité, orthopédie, appareils locomoteurs et respiratoires et l'unité dentaire. Oh, les amis. Oh. Respect pour respect parce que je suis en train de réclamer mes droits, eh bien je vais user de ça. Boni Boko, yo moinganan. Luc. Attends qu'on dessin animé les lots, tout comme mon amené ni bazui sexe, kati pour donner la vie. C'est quoi cette histoire? Donc on a commis si on a comme abonné à ma Safco. Et pourtant j'ai une femme que j'ai épousée. Hein? Là comme à un niveau on a idée à se masturber parce que ma femme ne sait pas me satisfaire. Qu'est-ce que je fais moi? Et quand j'irai voir ailleurs au Kangandumba, c'est ça, c'est ce que tu veux. Dis-moi, je ne t'attire pas physiquement. Dis-moi là. Dis-moi si je ne t'attire pas physiquement. Ou c'est quoi l'anguille sous roche? Qu'est-ce qui te rend si distante de moi comme ça? Nous sommes dans un couple. Nous sommes mari et femme. Il n'y a pas un péché. Devant Dieu, devant les hommes, toi et moi, si on couchait ensemble, il n'y a pas un péché. D'ailleurs, Dieu va nous bénir pour ça. Tu me prends pour un baudet ou quoi? Tu me prends pour un baudet? Je m'en fous. Mais oui, s'ils écoutaient, en fait, on comprend que c'est un couple qui discute. Le sexe a une grande place. Et quand je ne suis pas servi, et je te parle pour ça, nous devons manquer un respect. Oh. Non, attends, non. Hein? Non, comment stresser? Non, comment l'autre m'a bé. Tout ça, tout ce qui me dérange, c'est parce que je ne sais pas avoir le corps de ma femme. Est-ce que c'est normal? Est-ce que c'est normal? Non, comment colérique dans mon salon. Je suis en train de perdre le pédale, pas en pamba.
Parce qu'à la maison, je ne suis pas servi. Tu trouves ça de la blague? Eh bien, non, mais mon blague, t'es d'accord. Je me pose la question de savoir, toi tu es humain, tu fonctionnes comme un humain. Si ce n'est pas auprès de moi que tu trouves satisfaction, yo sukande. Pour omelaka ngai, oyokaka nzala, oyokaka pongi, oyokaka posa ya robeta moi tout. Na ba sentiment ba plaisir na yo sukande. Tu vas pas me dire que toi la tête quand tu fonctionnes là, ba plaisir est raté. Soit tu me triches. Ba plaisir à ma sou. Boni Boyko. Une femme mariée qui prend des relations sexuelles avec son mari, Ezal Soumou. Au corps batté, il n'est pas pasteur ni. Il est clair que tu me triches alors. Ange, je te le dis aujourd'hui ouvertement. Je te le dis, Ange. Ce soir, tu auras tes affaires. Tu vas voir. Ce soir, yo, aux plan. Yo, aux plan. Je me rappelle que j'ai donné mon argent, on a payé de quoi, tout ça chez vous. Je ne suis pas resté alors ce soir, aujourd'hui là, en tout cas, je le dis, je suis sérieux. Bah, ouais, vous expliquez l'état de droit en mot, awa, na moi si on a bali, azo boya. Eza viol, est-ce que na moi si na mot oyo bali, so y a un consentement, eza viol, hein? Ata yo moko. Yo pe sikoyo. Yo de moi papa makabo pour que prison. Yo pe sikoyo, ndenge zo boya ko pesa nga ba priorité na nga, ndenge zo boya ko remplir devoir na yo conjugal, o éviter les viol fait à l'homme. Ils appellent viol une forme de violence parce que vous violentez nga moralement na ta violenté. Je m'en fous pas d'expliquer l'état des droits. Ah ouais, juste qu'on juge. Voilà ce qu'on compte à mon Dieu. Boni Boyko. Non, on comprend que d'accord. Est-ce qu'il y a un peu il y a des sangaï kaka. Ça la blague ou ça na zone na soir ou ça je suis malade, ba muscle ngezo ça la bien té tous en prière, na ko beta non pasteur on a imposé nos prières après na zone lo avant na beto aux yeux bloc yo. Ça c'est une blague avec moi. C'est ça que le moi m'a pas bino comme quoi la peine boy wana ngaite. Continue le blog, continue le blog nos autres bar. Continue le bar blog nos autres bar. Là au kimite. Continue. Pour na kufa. Na kufa donc ba monika mtavani bo pak na sali ya rythme cardiaque na kufi. Singa na pression mo leta kondo bungisa somba mo grâce à tika kabila ngane likolo et on a bandaki ko bungisela non mamu lomboto kisa mo ça ne va pas ata solution mon côté améliore ngwa solution ya kubaka baki mais même mama kisa on dirait baby c'est sous koleka kutu na ndinga zala liboso mwana na mimi ah mama mobile na kosana makabota akosana nko osana nkondeni. Bon, mon père sera allé dans ma campagne, allé dans moi, je me suis surtout qu'elle est force, nous sommes côté Kakuna, pour qu'il soit allé dans condition. Qui si nous n'a pas ça qui soit zanda. Moi, ce qu'on a bien n'a pas ça qui était. Oh, yo va essayer de yonder motokola ça, mobile mutakola qui ça. Mobile sera allé dans ma campagne, quoi, y bisote, mimi, yaka, tellement avenir boye, ou monanga, yé qui si wana yangai bateau, maman no a tu me connais. Condition ya ka mobile kana likango te po esimba mfalo yebisanga ti yo pesenga notice wana te notice wana batisika siko malomboto siko na mbongo nga na pesa ki luka solution ni to ça pour qui sinon on dirait baby c'est le sous koleka solution associé à lebele meteni mbalo na somba ki na beye mbalo na moni pesa nga mbongo ya avion na kembandaka mbandaka kumbia epa Richard Ngweli na mwasi na Charlotte Ngwa bosile kwa bayebi bakopesa nga bakisi ote soki esimbi te ekolobisa nga lisusu te mpo ngai nzambe mutatindeli ngayo nazala camarade ya mama na yo mpo napesa solution na libala. Bon maman pas de souci yo sala na mbongo so uti mbandako ye nga na pesi naga mobali te mwana ngai nete komi mikolo bona mama na biso nazala mobali te siko na kuchwa mbongo wapi otenge moko na futi biya avion wani fona ke ndoko dona papa Makila José Makila puis
po yembandaka pende yakande ya ye Sur le papa José soutenu son bon. merci papa pesanga tatiki pamba pona aonaki makolo Grâce à ça, les bandes on a payé ça. mwana wana akakomboki Et on paye 60 retours, on a payé 70 000. bongo fufu na masango ya lite nyonso esili kuna Je vois que c'est une cuisine place au jour. merci mwana papa sesi jote komia mokolo nzakomba nabosani te omoni bino makambo bosalaka yo malombo tokomani yo mokolo bokosimbaka whatsapp namoni na nini na internet na bino mwana mwasi oyo nani Melody Mpoi akati zakendaki Pointe Noire akufi kuna nazoyoka mpe bazoloba makambo matanga mo oyebi bango mama mwana wana yolo namona bomwana na ye akende nayoka bato balobi azalaki mwana malamu me ayaki mwana malamu nazwande tante to wana baseri wana mpe peut-être nazali na moke Melody ayaki mwana malamu mobimba bizalene mama na ye expliquez-moi non au juste maisha bozowela bozowela nini na mobali à chaque fois bozalaka na badiscussion à chaque fois bozalaka na badiscussion mpe moto alukanga naosola na yo oye moto pesanga chance wana tozali ye moto alukanga ozo tofani na biso kimia monamu na kwe na ye problème ezali maisha oyebi ntina na vandi oyo nga na posa ya pe nga na posa bozala bien so yo pesanga chance ya koexplike ngai explike ngai po yo mo oyebi ke soko explike nga bien naza mie place ya kopesa conseil ya malamu nga alingi siko naoke ebima na monoko na yo ozowela nini mpo nga dako abeteli nga deja asolo nanga presque to maisha tozala bato quand même nga ayebi bino bien touti na bino mosika ti bobalani ti lelo bokomi ndako moko okomprendre maisha ntango tozokola eza bamakambo mosusu batikalaka nango te lokwa bacomportement mo eza bien te mootikala nango na vie ya couple ntango bozalaki libanda se yo moto bandai kolinga nzoto mingi yo moto bandai kodéranger dako tout le temps makambo ya banzoto bambetu etu mais lelo babali yo batyo na ndako moninga soki asengi yo ozoprive ye pourquoi asomba nga te ezalaka na contrat te naza instrument te naosala soki volonté na nga elingi soki na elingi te akoforce nga te parce que ya violence ere naza na baimere te ya koyela ngai posa na ye te naza libre ya osala yango soki nalingi soki nga mpe nalingi te akoforce nga te yoka na ideo ntango yaki mpa na biso kobalanga abalanga te esala baparent nanga teke akomi ke abalingaka mponango non nasuma yo na minute oyo zwanga lokola ndeko na mobali to yaya toleki ndenge nyonso tokotyanga me nazalaka mpanza ndeko na yo nakotika ndeko nanga mwasi te azoboma couple na ye nabomi yango na nini kalema rapport sexuel nde couple yebisanga nga na kosta yebisa baparent nanga teke abalinga mpona rapport sexuel mpo so ezali ka mpona ngo na nga na boya donc nde naza boye nga naza libre ya kolinga ere nalingi ya koboya mpe ere nalingi aforsa nga te parce que ya violence oza mwasi oyo babali na mbongo na ideo na conseil mo bandeko na biso basi lelo bozobebisa bacouple na bino moko omoni soki otamboli na bacommune place oyo basignaka divorce na baparquet okuta baka moko yo moko kondima tokomi tuna bakomi na niveau ndeni mpo bakabwana estce eloko boye kokabola bato vraiment parce que poto ekabola bato po omona ngalo kwa machine yoka te yoka nazopesa o conseil jusque là nabaki naza nanu kaka mopanzi no naozwa lokola naopesa o conseil lokola ndeko na yo donc cela veut dire nakozala libanda na yo te naozalaka na kati kote na yo mpo to se comprendre bien bongisa couple na yo te est-ce que oyebi te ke mobali no tia kose plaindre aza kose plaindre biso toa mibali tokanga basentiment ndenge moko te na bino basi yokanga pardon tokanga basentiment ndenge moko te na bino basi
okotinda mobali no libanda pamba yekuta ça bien asa ko se plaindre quand même alobi quand même nanga bo alobaki nanga itala boye kalema omoni tala boye maisha boye pape na tunaki tu me permets na solo la nae quand même ayi bisinga no vas-y solo la nae pas dans la sécurité non yoka parce que secret et pas nanga kalema yebisaki makambo nyonso elekala so naza na kalo kola soki naza lokola yo boye na kalo kola yo boye aza mobali moko aza na sécurité maisha allez plus loin na résultat na ndé to bala na biso bala ba immature boye na ezaka passe le lozo benga dako immature ah oui gardez ma parole non te maman parce qu'on a le bal gardez pas parce que ça na sécurité kapele ki na ndako na yo il faut peser na ba raison ngai asana to yebisanga likambo zo sale passe pona aider quand même non yebisa que ba raison te ba raison eza ngai bibino de sele écoute avant écoute na ndako ya libala yebi ndeko ndoto misi obimisa dako ataba ine na appel bimana na posa to la libanda ozobosa lelo kumi na ndako na yo mo c'est pas ça mo na bien libanda on kasa sayela nga trop asala nga trop asala nga ba provision yango ce que ton peut oza awa soki na boyi nga mais ko boya no lekiti yebi te ko boya no ko mebele ba boya kambala moko mibale c'est bon yo ko boya plusieurs fois 10 fois 15 fois mutu soka na besoin na yo servir ye mobali ya bala haute aliera te yo biloko ko servir ye ko sala plus à l'aise pour les cas et c'est biloko ko lia te sona la vanda limite so kuna ba banga mi buska bokinda kuna tsanga la vanda Aisha na sungo azo sunga yo azo peso conseil en tout cas aider mobali na yo satisfaire ye liwa ya nini ngai nalingaka moto apata nkombo aliwa te mimi boni nayebi te eloko mabe onga nasali serge nalukai ka bonheur na ye mpe solution na ye mama lelo na obombela o te na osolola no makambo nyonso ndenge mwana asolola na mama na ye mpona omona nde libala na nga swati ekobeba nga na ozonga kuna swati nini namona ye kaka ya mobali na nga azosepelisa nga lisusu te mama serge azosepelisa te bon nga na serge tozwi vraiment ta mama makambo ya nzoto tosala biso te yango wana tokufeli eloko te mama nga na bandaki komona yango normal na banamona yango normal ya mosu mobali na nga asalaka trop akoya baretard aza fatigué mais namoni epusani évolue makasi na bi na otika boye te nde nalukaki mama moko nalobi asalela mobali na nga kisi ya kokoko mama ngoyaki na premier tour asaleli nazwi $200 na pesi mama obengisa banko ko $200 alobi ke po ndenge mobali ndenge ezosala bongo awumela te eza ya rapide na pesi ya meli mama na pesi ya meli changement te au contraire kutu komela kisi wana meli ebebisi ye lisusu koleka ndenge kutu azalaki liboso te yo kana sisi soki alali soki alamuki kaka bongo nakipe na ngate nde na yo benga mama ngo pona deuxième tour pesanga mbongo nazwa avion na mbandaka nage kozwa bakisi azande manga nage kozwa bakisi na mbandaka na yebise na lobi naza mbongo te na kopesa ondambu yo moko bakisa ndambu sa nini osala mama tango aye na deuxième kir wana kute komi sou pli koleka mama pongi kutu angani te mama Serge a changé comportement totalement Serge akomi kaka koganga soko meki olatsanga musapi okokanga biloko nokokende ngalobi nakoki okufa na likambo boye te fona benga mama na ngana sa nini na solola na mama nayebi ke nasaki ere déjà koluka mama ngo ya osala kisi na bombelaki yo me nazalaki na confiance na ye tant pas lobi ke mbandaka na moni kaka aza bokila lokondo kote na biso moye mpe na boya ezala ite mama nde nazawa soko telemi te na libala na nga mama nga libala na nga ezobeba kisi yango na place ebongisa mobali ebebisi su mobali bizaleli ebebisi su mobali comportement Serge akomosa na makambo abandaki kosala te mwana na ngai nayoki mabe mingi amoni na bolingo boza bana biso toza mikolo kasi toyebi te pour modia ezalaka ndi sese soko sese ezo utiliza mingi te sese te mwasi na mobali balobaka ni mosapela ta carriance
mpo ekangia roketo bwe na bolingo soko sesa tentina nini na kolinga te lero oyo mobali na yo ye azali makasi te na yango te azali makasi te yango wanai bojo butango te okay ko jwa moto ofuti ye bambango mingi ofuta mbango mingi boye moto akeye ko bepisa ndelo kanya mobali yona ye bokomi kita ke ko akeye banda wana ya sa ji mo se mususa ke banda maona nanga ye ba ko kata ka mobali ko lukata beta ngomoni likambo kuna yombango nakende bino bana mikempe bosambo na gambia na bino wana nakende ko lukabango ko nakende ko lukaka boye okomona mama oyo juru kaka to peta ta yo juru kasunga yo boye bani pete po soko e baina moto okomona moto masa yo mabe yante kasoko kende mkoluka moto maka boye yo ye bina litina na yete asaini no ria pisa ya o ya mposa moto mana yo kasa sai yo ero kama be mpona nini yo kosamba tempo na mobile mama makambo wana eteli makambo ya bible te eteli makambo osambila te ezande mobali fo sepelisaka mwasi na ye likambo te mama na yebi sasa mozwanga kasi ekomisa na kombo ezeli na ba sepesa yo te ezani ni wana taji mwasi mosusu te sika yo saka mpo bino bienge basi okomisa ki okomona mobali aye tango mobali aye mama na ngana lobaka na yo milenge ya mobali aye akuta yo na po loko nataki boye na moiti na buto ye akuta yo oteli rempepo amona te ngasa akoliti ngaka akoliti mama est-ce que yeba ke na rafia soif na plaisir na sala ra nyonso po mobali asepela kana nga mai na citron ndenge otinda nga mosokola nga na bakisa keloko mosusu mai citron yango wana ojui bom ne mama so na fami na kata chambre oyo koti ofongoli boyo gangolo ba ombisa aquarium motoni mama na yeba ko mi décorer po mobali azwa petit mais na sali nyonso wana simite so na geno luka mama wana ezaleka ke peut-être boye kanga na ko lukana no so mais kamara no molombo to sala bakisa bokoko moninga na ngai so moninga na luki awa likambo yango nini eza na maboko na ngai te na makolo na ngai te kasi eza be na makolo na ngai mpo soko likambo ejui mwana ejui ngai te yali yayo mama na ngai mwana na ngai mimi na libala na ye aza na kimia te kuchi eza na moke te mpo na nini ye na mobali soko mpe koto oyo ya kuva ye mwena yeba na ngai eyali te maona na mobali molokotana nzoka nde likambo yango abombela ngai kao aye koyebisa ngai verite bolole bosembo ayebisi ngai nanembi kambo oyebisaki ngai mpo yango nalakisaka ye mwa imato mwa nini nzwa makasaka nini nzwa coup de zirafi pesa mobali amela tiela ye loko ati mobali amela coup de zirafi esala boye nalakisa yo na yo mako komelaka coup de zirafi atokisi mpo ome yango ovandeli mpe natuni mimi likambo nini oza nde mona tata na ye aza moluba besire kasi ngai naza mongo najo olakisaka yo omoni mobali te mpangika jwa popi tongola ye tangawisi tongola ye na litungulu ya jamba safi oti tongola ye nde esali ye mpasi loba na ye pema mwa moke apemi mwa moke atoki pau tanga akokedo wana ntoto ekomi tanga tima ya malini na ntoto akamona bongo ebukanga bongo poselo osamanga te mange koma demode nani ya makemba mobesu ojui olongoli likemba otie pembeni soki okolia soki mpo kobwaka kaka yo nde mposo wana nde momale oyo mbondo tokaokesaka okanga nkoya bobesu ocwango wana osukoli na mai cocococo otie lisasu otie mpe mai otoketoki ocyango te balobaka nini tema bronze eti bronze ekomi na langi loko yango te langi wana bronze ngai na yo lingala mpe toyebaka te soki ezali ka couleur opembisi mwa moto boye ojui mobali otongoleli mobali akoganga te obebongo na ngai ekamwisi ngai mingai na bi sikoyo likambo opo bokosuka wapi mpo yo moko yebi bana mikolo na bana mikolo te na ntango biso tozalaka kozwaka mibali wana nde okaleba
yango soki ezala te libala ezalaka mpe na esengo te nazalaki kogangiaka maona kasi namoni te eluti najo oyeba te nasala boni na likambo oyo eluti ngai ndelo asala boye mabe esimba te asala boye esimba te yo saboni bokoma ejani bolole kombo mpe elandaka lembisa ngai ngai nakobengo ali bolole omongala jololo boye utawani nani jololani bongo siko mwana peta libale kokufa komona boye okotuna ngai nasala boni yo oyebi te ngai nasalaka bankisi ngai yo osalaka bankisi mpe ngai na ji mwana na ngai mimi na meme epai na yo kojanga koyeba ya lili wadambo makambo na yo osalaka ya mabe wana soko osalikisi boye libala ya moto ebebi ngai najwa mwana na ngai yokanisenge na yo olinga tobebisa obeli libala ya tata Rafael da Silva na afi bikebo ngai nalingaki tata Rafael tosaki mibeko te ezampo na kotosa yo atikanga ngai natoluka lobiko epai na yo siko oyaki koyebisa ngai nde yeni eza badi yo koki mpe koyebisa ngai te kasi ngai napesi yo solution ngai moko ya mwana ngai moko seleka mongo ngai na ye epai na yo nga momale mpo kokusa baoya soki mpe bongo nga kotika na yo te oye epa na ngai osali mabe mpo okonyolaka ngai soki bakilia babandaki kolanda ngai ebelebele yo nde moto kokimisela nga bango bosiko nalobani asanga ndambe ngam wende bololoko mpe yonga kisi to likambo epai na yo jwana twate ngai na yo amoni ngai na yo tosuka bena mbamba makasa ya tomati na mbonji ngai na yo tosuka be wana kasi te yo pisa ngai era kama ako lokwa ndenge za kapisa ba ngai pena na pisi mwana ngai kojanga koyebe ali na ke mwana moni pe kama ako yo pisi ngai za te ngaso tisa pesi yo buye omona batu wana oyebi wana ali mwana ngai moko mimi soki toke boye apesi ngai fufu apesi yo fufu apesi yo ibokambisi ngai mpe na juli ibokambisi mpo nasalise na motema moko eloko nejangi likambo te ngai maka na koluka obe koluka yo nde otomoni ambia omoni dotel soki bomwani abeli abatete ye naokaka na bino bakongole ngai nakebongo nakosani soko jela olia te nzambe nazila kolia ngai nazala makambo mpe nazila kolia soko makambo yango kanisi soko odendi bwende ojwi solution te omoni biloko na yo osaka wana ya mabe ngai najula mwana ndokinde yo soko oyebi yo moto okangi mobala mwana yango wana kasi omoni mwasi mobimaka kotambolaka patu motema moto kojanga koyeba ngai najwa te ngai moto natindaki mwana na ignorance premièrement nabanda nano olimbisanga par rapport ya bacomportement nanga nde nabande kotraumatize yo koganga koluba bamakambo ebele nabebisi meme na harmonie ya ndako ndenge ezalaki nameki mpe kosola na bapopine mosusu mpo bazazaza balibanda mboka neti bamireille mondi mwasi ya nzela ya mingi na Washington bairene mayazola mwasi ya mokuse ya talo na Londres irene mayazola yebisinga lobi nini ka oyo ekomeli yo ekomela penda soki yo ye mobali maboko akimisolaki na bisha losukola amizipi asali bo azongisi boye eza mpe makambo ozosala na mikolo nalingi badispute te ngai moko mwasi na yo nazozwela solution na comprendre kaka bakokima ozokimanga na badouche na mbetu na ya boye olati bilamba mbango mosusu vêtement olata asu na misu na nga te eza suite ya makambo mosusu ezokomela oyo oyebi te yango na place ya koswana na place ya kobunda na ganga solution eza te ngai moko nakozwela solution chere yango olimbisanga. C'est là où il fallait commencer. C'est là où il fallait commencer. Oli opération. Makambo ndaku na yo fo okende ti koyebisa Irene Mayazola. Okende ti kotuna Irene Mayazola. Nabando ko solution. Iva nange ko futi na mo no solution. Yo uvanda kaka uvandi mukine yo mo na solution ngoso. Kozongisa mbongo mabala kozonga so epa na biso babanda so kosotenga na comprendre que mwasi nde moto azalaka soumise mobala kozala osala bamabe azotriche libanda mais mwasi ya malamu akovanda toujours soudé akotia mabolongo ne na se donc ozokunda ndenge ake nazotriche libanda non même mpe eza kaka nde bato balobaka eza mpe
Il faut que toi, d'âge, il y ait des bateaux, au lieu de savoir. Nous avons déjà la solution, madame, on va jouer pour nous. Ok, ça va. Merci. Je paie. Et puis c'est calme. Ok, c'est bon, pas de souci. Suka kuna. Nana bisuka. Kusuka baba bete. Na upelisa montero ni na kato liboko. Bonga na gina lubina. Na upelisa montero liboko kato. Na yini wana te. Oyelini. Oyelini. Ngamu bani na yo ancien na yara. Na yako dipona yote. Na yapo na mwana. Mobenga nanga. Nani? Na benga mutacha machine ona. Acha machine na sukene. Kama na tuba ni bala moni tubeba kuna. Ha? Ni bala moni baby. Beba yo zali. Oboye ko penga diesi. Ngana senga diesi oboya. Ototo baraka kita. Na ina diesi ngoni otu ya na ina ngoni. Na di melo na izana. Omoni pota papa. Na tsala nini. Omoni pota. Tulu bande tu la tukene na yo. Kwa bala moni tubeba. Tokende wa. Nanda kuna. Ayo zo ne poto kende. Mama lisa. Otiwa ngolo basute no spika ke na kitambo so kichale. Aremo. Mamu kuna yena na tsela no. Eja kama muzi. Tengana iko sema muri. Ngana yoka shoni. Na yini makama mwana tangu na baka beba basaka te. Ndo mishika benga anoko okena ozwa desha mwana ne shimishika. Apimelinga na mwashi ne ko tu. Mletele foto. Mwana isileka. Na ye bwana. Merci. Tubonga kama mwana bwana libala. Soki libala wana. Motoke komba ni. Bwana ni sasa. Ina simbi na mabu. Poso ukosi na betu na njira. Ubeja na mwosi na. Ngana zume mayo kuna na zamde mama nani ngakuna na yana tsana bafi. Mutu si ngaza kamada. Kasi yo boya ngateli bana koma na champagne, okay? Abuki na hapa na ninga amba bana. Nanya zawa. Jana luka mwana tika lotala. Manine gotia na ngoja. Kenda na luka mukatika la nani? Pecho, uyebi nani loso? Biloko mususu tangu ngana senga kile mekopona yebaki. Komo jamana yo. Eja très bizarre. Soki lelo mayisha makambo simba sosu tendo zo yo zo to kende poni ni. Azwi bisele li ya famille na yona ya yolo so ya mabe. Ale yako yako suangani. Omoni ke porte si ke tata c'est important. Nasa tata busoba te. Nasa busoba te. Eloko nuzu panike ngana lubi. Na panike te na lobi ko se. Makambuza kuna ba izuku kananga. Attention na bo. Peto sérieusement posa moi so yanga. Ngaya amafi. De maisha na bote. Nasalaka. Nataka mwasi na yo. Kasi busoba ya mwana yo sana kuna. Afuna ndasala linga te. Bana ne. Tukele. Ale tambula. Allez, vas-y, tu vas le bosso. Discipliné, Zati. Il faut être discipliné. Maman, oyaki na vie nanga, to oyaki na libala nanga pour détruire nga. Ya mabeni no nga na sala ki yo po na socia ki yo. Nazwa ki yo mama kaka ndenge nazwa ka Marie Jeanne. Oyana ndako yebisinga mama na yo ayeba te makambo nga na yo to sala. Nga lobi oui c'est que maman vraiment a osunga mwana na ye. Et peut-être nga nazala ki zoba na yeba ite mutuni no no traiter na ye makambo. Ba camarade na ngai Irene Mayazola, moi c'est un cousin à talon à Londres. Moi c'est un cousin à talon à Londres. Atikala ka moko Irene Mayazola. Otali moi so pesi nzambe. Yé pas d'agina ba problème na couple. Mais ya luka ki nzela na ye mutsusu. Nga bibi na sala imabe. Poto yo yela ki nga 5h du matin. Poto moi ya ki ne pas même sa mobile nanga. So le libala na ngia kufi malo moto yo na kato ozwani. Si ko nenge nga mobile nanga yebisinga ou bien ye ou bien nga. Ou bien ya obimatike linganda poto moi elenge zaleni. Oh nena po mama na obeto to za mama par respect na obeto te. Mais loko salinga mama na regretter. On ngam tuna balo ngam tuna sala ki. Oh OK là c'est que oh mimi boni botonga moto. Ngam tuna sala ki mbalo. Maman yo sala ki te yo sala moto ke ne pas mutune mama. Na pesi mama mais ngana malédiction na ndaku nanga. Malédiction. Mama so mobile na kinga yo pia na mobile. Na so se ke mona to ke ndina to amenje. Ndena to kayo. Na sala mabe. Osali mabe po ndenge komi ya niveau nebeka mabe kokota po ndenge siko boyele o mama mobali na ngai mama so mobali na ngai bimi na ndako atiki nganga moko mama to koma ba lesbienne na ebite so ngana uzana mobali to yo uzana mobali neto anana koki kosala mo siko yo ngala mo elenge zale ebite mwati na mwasi ya liso dome gomo yo kangai ko ganga ya solution te mwana ngai
problème eyali wana ngai nayebi te so place ngai na suka yango wana nakendaki pa mama wana mama wana place elingi kaka bisalasala nzoto nyonso ndima ya kisi te ezala ende kisi ezalaki ya bokoko te ya obafongola mama misi wana ofongolela ngana ofongolela ngana ngo bien na leta tokofinga ngai yango nayebi so mama napesi yo 48 te zonge pa mama na bozongisa mobali nanga bien bakosa ndenge nde mama tema mabende mama na yo pa mama na yali kitenge mama nyonso akala mwana ye nga mutema mabe te bamimi mosusu yele mimi sia sosolati yo jeune fille ya kitoko ya katalogue mobile ekoboya yo akoka te kobima na yo akende kobimaka na basi mosusu ojoba nganga nde joba na bino moto esengaka moboko moko songolo bipai yango etongami bipai elikya epemi yanga bomoi natonga likolo na Yesu Kristo maloba na ye moboko oyo esimba bomoi nanga na yeye kaka yende eyawe moko songolo bipai yango etongami bipai elikya efandi yanga bomoi natonga likolo na Yesu Kristo bilaka na yende likya oyo esimba bomoi nanga na yeye kaka yende eyawe obere yo Soko papa kufia tiki bitikela nani na yo kaka yo hey yawe obele yo mama ke ya tiki banda nani na yo sena yo nde ayawe obele yo soki ya pili sungi ya familia zalite na yo kaka yo aina makina bandeko na ye Joseph ateka makina ba oyo ye ngolu na nzambe tikaki yesoki mokete akomaki mokonzi monene totalela lisusu nani yawe kaka yo yawe obele yo nangolube obele yo bapimi ye libula na ye jefte babengali ye na bandeko na ye ngolu na nzambe tikaki yesoki mokete akomaki mokonzi monene totalela lisusu nani yawe kaka yo obokone obele yo tobelela lisusu nani yawe kaka yo La grâce ne t'arrive pas au jour de ta conversion, mais elle agit tout au long de la vie. Jésus-Christ comme le fondement de notre foi, nous jouissons de ses faveurs imméritées. Sa grâce, Ngolu.